Baboya concert ya Celeo, ba fiche surtout na ba réseaux sociaux, ba mona montage. Il y aura des victimes, il y aura des victimes musicales ces jours-là. Laisse tomber mon frère. Mais orchestre eza ta répété te. Ba musiciens ba travailler na kini. Ba travailler direct. C'est le grand leader, c'est ka bandima. Mais père ne mbuta dikaso aboyi concert yango. Ah, mbuta dikaso ba reflet na poto ba maboya bango. Ala jaloux Celeo. Oh, jaloux nende mbuta bisa Celeo na musique. Dikaso akoli mamela ka tumbaku. Azo risquer la cirrhose des fois hein. Na cirrhose de nez. Tala mbuta likasu na age ne bongo bina sala biso te tafinga bato. Ba vie na te musique esila moko koma koma. Musa koma toujours. Ba ba koma ka bo sora. Ko la problème na bato wenge. Bata loka wenge ko maka matumbo nde bato wenge po ani. Omonaka lokwa ne lokwa tata lokwa manda lokwa emelia lokwa jibe. Ere moko ozwaka lokwa jibe. Ozwaka nemo nde tomona ba piroger ba papier les princes. Ata sali te. Asa pire asa pire Roger Dabana asibimisa da 600 dollars asombi billet ki voyage. Ouais, otoke Dubaï dernièrement. Fenek ayebi biso osomaka ba billet ba avion na mbongo na biso mona ba poche. Ofandi mpena bosombi na billet avion voyage. Soki totie ntina se ba 105 quelques personnes. Non. Place à 6 80 000 soki totie ntina pelouse 110 000 115 000. Montaka biso soki na Botswana soki batia bato na pelouse tokomona ba 145 000. Eleki stade ya Botswana eleki ya Martyrs. Wana bandima te ya oui bandima oui. Tokopona ke eleki. Tozala na Botswana nayebi ke ba Botswanais nyonso na ba Botswanais tout bazela biso kuna ya dégâts osangana te ya mama na événement mpena donc moto arata yango aza te oyo arata arate oyo oya mpe te arate alali ya mama na kao debout. Donc tout le monde mpena fa azala wana présent mpona kofete indépendance ya Botswana na ba peuple botswanais nyonso ba botswangaise tozala na bango ensemble. Na liste batie yo mpe na liste liste nini ya voyage ya bato bake? Ah, ngai nabengana na liste États-Unis nayebi nalaka na liste ya Washington. Baboya concert ya Celeo, ba fiche surtout na ba réseaux sociaux, baomona au montage. Il y aura des victimes, il y aura des victimes musicales ces jours-là. Laisse tomber mon frère. Orchestre eza ta répété te, aza mpe na kini te, concert ya samedi. Ba musicien ba travailler na kini. Ba travailler direct. C'est le grand leader, c'est ka abandima. Mais père ne mbuta dikaso aboyi concert yango. Ah, mbuta dikaso ba reflet na poto ba maboya bango. Ala jaloux Celeo. Oh, jaloux nende mbuta bisa Celeo na musique. Dikaso akoli mamela ka tumbaku. Azo risquer la cirrhose des fois hein. Robi chova bien chova. Wa collègue na ngai. Wa collègue na ngai. Olika ti to sauver biso loko pa te H. Awa. Yo fanya lipango moto tuna moto H yo boba ya mio. Te na te ke lopango lopo merveille rambo bidon yo kutu ndo bongo ma trop wana place ofanda ya fixe te. Nga za fazer ti. Nga na bena fazer ya Koffi Olomide. Bongo yebango te. Et pourquoi pas sans oublier ya motema. Ah na bosani obwaka o mwasi kitoko eh. I mwasi kitoko eh. I asolaka bien. Ah, Patrick Kapela. Patrick Kapela. Patrick Kapela Latino. Et pourquoi pas Sarah. Sarah. Oula oula, permettez na baka na bango s'il te plaît. Oh là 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 là, j'en ai marre, j'ai oublié, franchement. Oh, j'ai perdu, oh là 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 là, vraiment. Tu étais où là? Depuis le matin que je te cherche, oh là là, vraiment, vraiment, vraiment. Ce qui merveille, makambo, vraiment, bakata mabo. Allo, Banini. Makambo, non, bakata mabo, rapide, bakata mabo. Merci Nabana Monde entier, Mbabolanda, partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance pour Pesanga. Vous continuez toujours à partager ma vidéo, ma commentaire, ma like, et surtout bobo sanate ko s'abonner les sous massivement à Concept Touch TV. Au micro, c'est toujours le vôtre Alex Ngandou. Mwana Muluba, les Benjamin de la presse, mwana ba maman autrement dit, mwana Nzambe. Merci na chef Fenek Mokonzi, oza derrière caméra. Merci infiniment na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milandou Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Grand merci à toi, Guy Bokopolo, Koudé, Jamais Rata, Merveille Mapangala, les consolateurs. Le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou, moi, maman Linda, sans oublier Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Je pense, Nabatak, vous comprendre que je suis avec le général-major, donc, Nyamakor, dernier fils à latine, Kombo Babienge Mikolo, chef Enek, Fongolanga Tosolana, chef d'état-major, dernier fils. Bonjour. Ouais, bonjour, Capote, Nénéro. Ouais. Toujours en forme. Par la grâce de Dobolo King, ça va, au moins, on a des gens qui sont makasi. Au moins, on a des gens bien. J'ai bien les 29 déjà na Botswana, pour préparer en déni. Ouais, les 29 qui kitoko, ça, merci pour la question hein. Les gars, venez quel bien lancer l'émission, merci. Yo, ta polémique. Yo no bani bien. Ti maman qui est chaud boulot. OK. Nena lingaza. OK. Donc moi je sur les 29 na kati Botswana wana déjà. Maman na concert, maman na spectacle. Il y a stade munene 125 000 places. Botswana stade munene. Martyr est combien? Martyr surtout Tchetina c'est ba 105 quelques personnes. Non. Place à 6 80 000 surtout Tchetina pelouse 110 000, 115 000. Moi t'as biso soki na Botswana soki ba ba na pelouse to ba 145 000. Botswana leki stade à Botswana leki Martyr. Wana ba ndima te ya oui ba ndima oui. To comprendre que leki. OK. Tozala na Botswana. Nayebi ke ba Botswanais nyonso na ba Botswanais tout bazela biso kuna ya dégâts osangana te. Ya mama na événement pena donc to rata ngwa te. Oyo rata raté, oyo ya peta raté lali. Ya mama na KO debout. Donc tout le monde pena face à la wana présent pona ko fêter indépendance ya Botswana na ba peuple botswanais nyonso ba Botswanais tozana bango ensemble. Na liste ya ba TOP. Na liste Nisani. Ya voyage à Badboki. Ah, ngana bingana na liste États-Unis. OK, non Afrique non OK. Na bingana na liste Washington. OK. Washington. Washington yo tikanga kuna Washington. Na Botswana ngam non ça direct. OK. Na page officielle ya Koffi Olomide. OK. Olanda ngote. Kokeno concert ana te. Bakabela ko biyo kokeno te fana. Concert. O wana kokeno ngote. Pour la Congo, on a deux concerts, surtout dans la capitale, on a deux concerts, Stade de Martina Imika. Na Imika. Na beta na Imika. C'est le Scram, Poutine. Oh. Poutine. Journée. Le 29, le 29. Ya solo. Ah ouais. Oh. Atia ima c'est na bandeli libaya. Mais ça m'appelle. Libaya ndeli po beta ndule. Yo mikolo na single oye toye oche toche. C'est un combattant. Un combattant. Rappelez ma disque na marché. Oui, oui, on ça disque état d'esprit. Lingaka nzembo ne ya autotanasie. C'est comme nganga malade doninga na nzoto fota. Afana lingaka ba partir sele. Afana diamse. Lingaka ba vocal la sele. Lingaka ba vocal la scam makasa aime bien. C'est un jeune là, jeune talent là, je l'aime moins un peu. Jeune talent de. Maloba ni na foisé. C'est le jeune talent. Balobani. Yo mtabini sa monde akanga. Mwana bandima be eh imike kubuka na. Oh abuka imika. Mwana bandima be ka. Mwana sobeli kura. Oh imike buka. Tokolala wa tokokende te. Mwana bandima be bilageli mabe yo sobeli kura. Comprendre? Mvumvwe mvumba koyoka ka santima ya ngame ani Olivier Olivier bana tata mabasa kataketo kazolanga isalo kadima ya ye mwana bandima be c'est le abuka imika tika tika. Mais ba ya concert à Célio ba fiche surtout na ba réseaux sociaux ba mon montage. Il y aura des victimes, il y aura des victimes musicales ces jours-là. Laisse tomber mon frère. Mais orchestre ezata répété té azape na kin té concert à samedi. Ba mise ba travailler na kin. Ba travailler direct. Selo ya grand leader soki ka apanzi mama. Mais père ne mbuta dikaso aboyi concert yango. Ah, mbuta dikaso to ba reflet na poto ba mwa boya mama. Ala jaloux asele. Oh, jaloux nende mbuta bimisa sele na musique. Mbuta dikaso akole mama mela ka tumbaku. Azo risquer bela cirrhose de foie hein. Na cirrhose de nez. Tala mbuta dikaso na age ne bongo bina sala bimisa tete afinga bato. Asali ni? Afinga bato na internet mbuta dikaso na age na ye. Oh, afinga na. Afinga bato ko. Vie moko ya mokolo soki ya muyombe soki tali rasi ya mbuta likaso atangaka na mboka na bango banateka mbasu hmm. azalaka vendeur de mbasu omona rasi na ye te hmm. aloka bato balongola bato bambasu bato basukolaka bato tala rasi ya mbuta likaso omona yango bien tozomona patron na yo monsieur l'ambassadeur na résidence son excellence ok son excellence monsieur l'ambassadeur Azalaki kuna na visite epa president ya Namibie mais tomoni monsieur l'ambassadeur ake na ba culottes ba baskets esali polemique. Mais pour te dire la vérité, Koffi Olomide aza ami ya ba président de la République. Ah bon? Eh. Aza ami. Neti nga azaka ba mi na nga heure moko tali boye. Moni ba musiciens ba mi na nga ti. Eh, ye faza bongo. Ba musiciens ba mino na ndeni ba oyo bona bona latino. Ata ba baganga. Ata ba oyo baganga ko nga leader orchestre. Ozaka doka masa na ngai. Ato gangi. Masa no par rapport. Na musique ti. Oh. Musique yo ozala porte parole bon ba ba chanteur ba longa ba porte parole nga na koma kaka musicien obenga kaka musicien yo oza na retard musicien mpo bandolaka biso mpe porte parole balataka ah ebele porte parole omoni mwa veste moko azwi na tombola atie neti piroge te makasi na gambela na itaka ah te alataka bien ba veste ya classe ba honorable wana ba veste ya ba enseignant e ba enseignant ba batangisaka na ba laïque na ba kosibaki nga wata veste ya bongo eh alata ba veste ya bien nga mpenza veste efeza ata ya 1200 dollars namoni ya veste ya suka auta otya catalogue nango ezalaki ba 900 dollars wana nde na piton piton wana ya mbala bi veste na pi otya piton piton wana alingaka nango trop na tv wana mais papi le prince alata bien ye naokelaki mapa abelaka tiber abelaka tiber abelaka tiber na sante wana oyambaki na émission na micro oyo oyo te cravate chance wapi yanga tiber pamba mais bonga zero te nde yo mamosu oza ntite bonga mosu nga so na fragile oyeba ndeni oyeba te tala kaka yango moni ya mona koma na nga kotalaka makambo nyonso na mosika nafandi be merveille na migenema baofinga nga te kuna nao na ye te sisa na mambo bandolo bakuna na oya ekoma osanga mpasi ekoma oswanga na motema makasi nami na mposa kuna tika mama internet nazongela na nga tv normal mm. basilaleka babiyo besala trop na baclash tv elinga baclash te tv ya kisango ande ande tout est permis kuna bamesana mondima sika ye na église oyo yambela esengo tumba tumba nouveau venu mais kuna so otumba direct baotelemelo na porte ti obima eza retard ah, ngam natambolaka na 4 mètre eh, natambolaka na batriboloking eh. nakutana na bango tuna baya te ntina bato otanga bakombo wana nga mpe na ye mission na compte ya quartier ba émission na compte ya orchestre na bango alobani mais obanga te vraiment émission plateau moko mpena na pi roger na papi le prince sobima libanda obanga scandale bamosaka wana tuna nsima milela so tozwaka na bango na baroger ngando na bango tu ke nga navandi awa bavandi awa avandi awa donc na kwe na ye otala sikoyo mwana dobolokengi mbote ah nga mpenza na mabanga covid eh. apesa so moto mbote te bango ti ozomona mosaka moto talaka age mosaka akomi nango me azolinga loksaki mokolo te wana style na banda nango kala osimbe te ah azongela penke lokola roger ngandu simbe te sala nani babi selo mosaka oki ozala age mpo obenge mokolo makasi ata ba 67 ans euh. mosaka aza ya jibe yebi yango te mosaka aza mbuta mbata te oh. mosaka mpena 60 Mais bon, toyeka loko banda tuna mambo Merveille Rambo tomoni kuna na migenie malobi ye ba lettre tout bobimisa wana ba convocation wana ti Koffi akoloba mpo bino boyebi mese boyebi mese boyebi son excellence monsieur l'ambassadeur te. Namoni migenie makomoza ba vie mingi na kombo na nga. Ah bon? Akomoza ba vie mingi na kombo ya makor. Na comprendre nga ngo déjà. Eza mabe te. Eza bien. Mais tango ba osaka ba délire na kombo na nga na loba te na tana miso. Mpo nalobi nanu te na oloba. Il y aura des victimes. Kala mingi te. Mais kotala Merveille Rambo alobi acomprena abengi ku petit nga bomba ata bi petit wana nyama corps na comprena forme nete abi amona ko le roi gorille le roi maître à sécurité pe alobi ke yo ofinga ofinga mais c'est l'ambassadeur PD te mikolo bato babinga na kofele mte tokoma kokana. Mais Merveille Rambo abi ofinga mais c'est l'ambassadeur PD ofinga pe PD olala kutu bien te pozwa menace nani Merveille Rambo kasi Merveille mte sa sangaka ya nyama corps sankara bokimisa nyama corps baolukisa bakanga ba vie saka Merveille mte asignalaka biso ti. Ah bon? Donc atrikela wana pe vie. Merveille amda trahison amda tricage. Ah bon? Amda tricage. Ça Merveille akosomba basket boye na poto. Ah mais ye azolata makasi. Akoyiba mbongo ya mwasi na ye. Ye azolata makasi. Ayibi na mwasi mbongo na touriste akoyiba bientôt là. Oh, ayibi. Akofouiller madame mbongo. Oh. Tanti Merveille. Aolampa. Tanti ndeni wana mwa mobali. Tanti Merveille. Matango d'abord. Donc obandeli su kobenge pede ndo bengaka kaka. Aza tantine. Mwa mobali mpenza bogar bongo mpenza moto na bamatama. Bongo so moni mwa mbala apakola apakola choko afi bameba aza tantine. Ah bon? Oui. Tantine. Ya ya meti. Aza nani? Abaki ya meti. Eza mwana kasi ba hydroquinone meti wapi? Bakanga esi na hydroquinone na Congo yo aza na couleur aza na ngwana. Balongolaka extra clair. Na Gresele na Carolite yo aza na teinture wana. Oni boyoko. Mais alobi malgré ba lettre na bino na booloba na ye ata soki alongwa atikali ne ka pire petit ya vie. Eza problème te. Aloba ne mama Koffi na TV datika. Alobi aloba po ye aza bena pire petit ya vie aza fan oloba ona nko po bino bona drop ekise te. Ti monsieur l'ambassadeur ye moko alobaki akotanga esukombola nga tatiki. Oyebi kende na révokaki ye wana epesi ye liboma. Un nouveau chef. Nouveau chef. Ah, Roby chef. Eh, nouveau commandement. Ah, donc Roby chef ya oh, Ventura. Chef à Ventura. Oh. Nabenga noa. Roby chef à Ventura. Wa collègue na ngai. Ah collègue na ngai. Roby kati to sauver biso loko pate ah chez. Ah ouais. Yo fana lipango moto tuna moto ah chez yo boba ya mio. Eh ben te ke lopango po Merveille Rambo abidon yo kutu ndo bongo ma trop wana place ofanda ya fixe te. Ngaza fazer ti. Nga na fazer ya Koffi Olomide. Bongo yebango te. Et pourquoi pas sans oublier ya motema ah, na bosani obwaka o mwasi kitoko i mwasi kitoko i asolaka bien ah, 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 Patrick Kapela Patrick Kapela Patrick Kapela Latino et pourquoi pas Sarah Sarah oula oula permettez na bwaka na bango s'il te plaît. Okay. Oh là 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 là, j'en ai marre, j'ai oublié, franchement. Oh, j'ai perdu, oh là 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 là, vraiment. Tu étais où là? Depuis le matin que je te cherche, oh là là, vraiment, vraiment, vraiment. Ce qui merveille, makambo, vraiment, bakata maboko. Allo, banini? Makambo, non, bakata maboko, ya rapide, bakata maboko. Oh. Mais yo fana na mboko baloba déjà langue yango. Ala vraiment français. Ah, vraiment français. Katia, babi Katia, hein? Katia la reine mère. Okay. Katia la reine mère, gros bisous à toi de la part de tonton Nyamakor, le king de la presse en lune, nouveau chef, nouveau commandement, le général major. Nakomisi basoda to baleki ba garde corps na nga mta koloba sute. Soko boy kekengela kasho. Mbangu kesi mamdu kengela kasho. Kota ba détenu. Okay. Niko komika bongo. Na chance. Ko kota banani ba kekengela kasho. Ba merveille. Kayimo détenu akingela ba détenu. Donc kanya azana na kasho. Wana na pavillon nyoche. Aïe aïe aïe. Ebisa omoni ba biloko mosusu ta ba biloko mo mosusu ta ba mikolo. Comprendre? Na ba TV liboso merveille. Okay. Na yeba na liboso merveille. Okay. Na ma ba TV merveille a solo te pananga. Merveille so afingi nga ta oza gaz te. Mais nga ata afingi na TV te. Pour cela mina finga ete okoma ndenge moko. Moi, je suis pas un imbécile. Il y a un truc de ouf imbécile. Comprendre? Eh, na nakoza donc toko mélanger mais na iti esimba te. Ayebisaki Sinzora o toyesa Koffi Olomide abengana to tokosela nyama koma makambo abengana ye. Oh. Eh. Pwani. Sinzora bi ati parole nasala ngango te mwana bato aluka movi na ye nasala yango te. Yango mwana eloko ayinelaki Sinzora yango wana. Ah. Soki bozala na ba problème ne banda kala. Asepelaki nde na ye na quartier la te asepela te. Eh, alinga atyela nga na poison. Ah, tika boye. Nzambe. Wana eza ya minene oloba. Yango mpe ndenge voyage ya Brazza na banga na nga okende. Mpo na ye. Ye nde azalaka chef asala liste atyaka otakataka oyo. Nga aza privé ya Koffi Olomide. Edobolo King, Tribolo King, mère de lamentation. Vedi mpe ndenge bosa mboka ya RDC. Ozo comprendre? Direct. Ah, mais olinga eloko yango ti sikoyo etikala. Ah vraiment, ya solo. Ah. Sikoyo namona elongo yango te. Ah. Makila mpenza ya Werrason etambola makasi. Ah. Oh. Omona nde okotisa yango kaka. Donc Wenge mene ecircule na makasi. Nga latino mene. Mais tolandi honorable Daniel Safo alobi fo alongola mais son excellence monsieur l'ambassadeur titre wana parce que amona mosala malonga to asala. Daniel Safi père le roi ebonga abotaka na ye te. Ah, te a père des enfants. Aza na éjaculation précoce. Ala bana te. Ala lili. Éjaculation précoce. Abotaka te. Yo so mona un père député bonga kesa bozo bona TV aza na bana. Bana bane bo apekisa ye. Ani éjaculation précoce ya timba. Abota te. Wana aza honorable ya mako. Ya wapi? Ya mboka na biso asiégeaka na Assemblée nationale. Assemblée nini? Assemblée nationale na biso ya Kinshasa. Isi de omona bato na kion pour atomboli musaba le bébé mention na ye. Bon, pour mosusu nalanda vraiment ba plénière trop te. Député abimaka na assemblée amela shimboki libanda. Te wana ya ba sentiment. Na salle yenge pa kitako ba nwa na saba nzeta pa du peuple. Bato baboma mboko bango wana. Bon ya bayaka nwa. Makasi. Yo mona. Nga na ba preuve tangible. Donc yo baka justice te. Eza aire ya répétition. So bakaye nga na oteka basket na nga na bimiti. Ya na valeur ya 2500 euros. Namona mpe Pi Roger mokomo alataki yango atikela yo. Oyo Pi Roger. Ah! Azwa yango wapi? Ya ya ezalaki so ya rouge, place ya blaise ya rouge. Oui oui. Bete wana ba complet moi ba deux personnes nga na innocent. Na ba complet moi ba trailing ya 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 Nike, ya bleu, ya rouge peka. Pi Roger so alati pantalon otala ngo ah feza ya otoboka na se. Bomonaka mbati na toboka na se ya mbati na pitone toboka na se ya omonaka yango te. Toboka po ali. Otala bampoko na libumu mamoto na mwana mwana libumu na kati na bampoko na bampoko kati na balongi na kati bampoko na bampoko nga so fungoli libumu omona ba ba shawarma ba hamburger mais ya muta munene na muta santé kasi bampoko mutu na libumu yo bati nyama longa na kati bampoko na ba na ba chochori ba ba di chochori chochori ba lo chauve souris chauve souris merci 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 dictionnaire en français merci. Papa merveille Rambo bakaleka ko. Nani? Merveille. Aleki nga la ofinga, aleki nani? Ah oui, non, lui il parle très bien français. Non. Yo, gros, ça la tête. C'est la pardon, pardon. Français de s'exprimer. Ah, ok, c'est grâce à la qui perrère. Abi, ok, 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 format, ok, formula, t'as des phrases morotées à français sans faute. Donc, c'est vrai, on va former des phrases en français, il m'a dit bongo. Parce que parmi gagné, mon amona bimsa bena ba gros mots en français. Wana mwasi na komelaki na ndako apaki esala émission bakomela papier te chéri loba boye loba boye mpo bato bamono danger na poto. Eh, merveille air na poto aki poto saki wesh na poto na kimokolo. Ah bon? Eh simbe te. En plus ba wesh matama minene bazalaka te. Jeune garçon mobimba oloya ata kitoko mozwi aka kitoko na matama. Oh. Kuna mpe na poto choko ezalaka mwa pasi. Hydroquinone rare osuka wapi? Nga na nga no hydroquinone. Mwinda ngola kutu te mwinda njombo. Nga njombo mpenza kokoka njombo mosaka na ngai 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 bakoka asu te omoni nga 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 nyama kwa na vabe na na mama TV oyo. Biso biso to se sacrifier fort na makambo oyo afeneki bayebi ya nga aza 20 ans na titre na makambo na osila te pendant 20 ans amaka nakufa nakota mabele naza boye. Napesi oka 2 semaines, Merveille asila. So natangi nkombo ye na TV te, asili beta. So natangi nkombo, so natangi nkombo nyonso na TV te, mikolo asili gaz. Esala nga siko mpasi kosila na ye, parce que mwasi bando atindaki esala bana wenze, aketika bana na chik. Mais na poto ezala yango normal koyedane. Te, wana ya koyedane te, wana batravail forcé. Mais réaction na bima ndenge nanga basiringa na mbaka so boye, eloko lala libanda, omona okelala na libula metro, abangi akonika nga so meki bongo na beti yo. Mario te, gigoro babaka. Gigoro Congo Mario, kuna gigolo, so gigoro baloba. Ah, balobaka gigolo, gigolo, gigolo kado yata gigolo te, mata bena gigoro te, bena gigoro ndenge aza bongo, oyoka ti azala na gigoro. En plus mwasi nakomelanga na bawhatsapp na badesert, asinga Merveille akoka te. Akoka te. Ayebisinga yango Merveille. Baolele pa basi ya poto, mobala bopikiliki bongo. Basi ya poto bawelaka mibali ya mwindu ya choko te, amona kaka après 2 semaines, après 2 semaines akoma sola hydroquinone na ndako. Ndako ekoma sola hydrocarbure. Oyebi hydrocarbure? Hydroquinone na lingala, hydrocarbure na français. Yebi yango te? Oyebi, tu connais l'hydrocarbure, hmm? On fabrique ça à Limete, les hydroquinone, Beltexco, oyebi yango, Carolite, Top Lemon. Kasi ye wana ti atiaka na glycérine po alembisa bapeau de main. Nga peau de main elemba kala, yo osaka te bapeau de main na nga. So nabeti mwasi mbata, aza l'aise, aovimba te. Bosa Merveille atya maboko ne boye, ero baasimbisa bakanti na mai na ndako, mwasi akomoningisa basani. Mais tala nga sikoyo, alo nyamako tani naza na etu na bilito tano ndemo te yaya. Yo force vie, o force vie. Le 29 octobre na banda oloba deux concerts ezali Celeo na Fally. Mais pardon, nasilisa, nasilisa, pardon. Bango mibale babeti concert esimbi, natiki miziki, nazongi mboka bapere na biso, naki kosala nguba na fufu, nakomi commerçant. Esimba te mponi baosala fierté ka ya Congo. Et puis Fally Ipupa mpe mwana auta na Quartier Latin, mponi bopesa chance te? Te, kotunanga mama bato te. Didiston mikolo azodefile te. Tunanga mama bato te. Papa biso apekisi yanga naloba mama bato na TV. Apekisi yanga mpena, aboyaki catégoriquement. Natiki naloba so mama bato na TV te. Oui, franchement, sérieux. Ata mwa koencourage eza te? Nani? Fally Ipupa. Hey! Ndeni Ferre. Ye na abima taka na poto kuna na akiti Kongo te. Aza bien Ferre, grâce à la moko. Mais sikoyo esa ndeni bomona Ferre Gola, Koffi Olomide, Dobolo King, son excellence akoyemba na Dynastie? Ferre faluka veni na palais, basolola. Eza mama loba na TV te. Ah bon? Donc wana bakosi biso kaka. Non, mama mosu aza besoin via produire, faloba na ndenge moko bien, bon terme. Angi son excellence a produire. Yo so mode aparta kende kolia na ndako ya mwana mosala. Wana nango featuring mama. Omona yango biloko moni eza nkele na ndako, omona yango te. Vraiment, bosa mboka Dobolokini. Ferre azali na maison production monene, Sony Music. Bongo Sony Music wana eleki Kofi Central. Ah papa. Wana eproduisa ba grand star. Ndeti banani ba grand star? Ebetaka Dadju single moko, Gims mpe moko. Omoi te bana bande émission nalongo asoli lia te naona comportement Gims te na ntanga soki mamu te. Gims nandimaka mikolo trois personnes na mboko: Gims, Dadju, Kofi. Esili, les trois ambassadeurs. Bamosusu bakosaka biso banomenga ambassadeur, napesaki yango. Te, wata azalaka ambassadeur ya tourisme. Ah, dans songo oza visa tourisme, faut kende pa Héritier. Non. Consulat ezalaka wapi? Bureau neza? Photo sera. Visa esalaka combien de jours mpona? Bureau ya monsieur l'ambassadeur. Visa kuna mpe Héritier aka combien de jours? Faut tokende otala, totuna soki esenga baprocédure. Ebongo bureau ya monsieur l'ambassadeur culturel eza? Koffi Olomide na kati ya oya. Oya kuna ya présidence. Kasi bureau ya ambassadeur epeza kuna na kati, ba bureau eza ebele te, ba département. Kuna kuna place président azali. Otuni ba répondre mais ekomi problème vraiment nayebi te, ekomi ya koswana. Il est temps, faut que j'aille au travail là, tu vois, il est déjà 17h50. Voilà, tokomi na biso na suka, tosala biso bato batali yo. Boki retenir nini ba dédicace na? Non, merci, ba retenir toujours Niamakor, Niakor, mwana Koffi Olomide, le 20, le 29 na kati ya Botswana, le 31 décembre na kati ya île Comore, le 5 novembre na États-Unis. Nga na okoma dans les 4 équipe d'avance. OK. Namona ba Chico Samu, lumière de Chicago, ba Djibol Mbala. Comprendre, hein? Okay. Direct. Dédicace. Quelle boule systématique. Vieti, vieti kwa kosa biso mama. Kala. Lele fort, attends, ici. D'abord lele fort. Mais bon tu Ba vie na musique et c'est le moment comment comment. Musa koma toujours. Ba ba koma ba so. Bon tu la problème là ta wenge. Bana lo wenge ko makamba tu molda wa ta wenge po ani. Omona le wana, le roi Tata, le roi Manda, le roi Melia, le roi Jibert. Oh. Hein, elle me rejoint le roi Jibert. Ozora ne monde tout monde ba pi Roger ba papier les princes. Bata salité bon. Asa pi Roger d'abana a subimisa da $600 a sumbi billet qui voyage. Ouais, auto que Dubaï dernièrement. Feneka yebi biso soma ba billet ba vient na mbongo na biso mona ba poche. Ovandi pena boso pena billet avion voyager. Comprends tala. Mona mabasi ya poto. Poto basi to mona na poto na basi nanga. Anelka mwasi nanga. Ah. Anelka oka anelka mwasi nanga. Ba facette. Basi belé bambi mwasi nanga. Oh. Eh, etanga bakombo. Oui oui, tanga. Ba filo bolakisa. Ah bon? Na poto na sala tournesol. Oh. Nga na basi ya poto ba ndolinga nga na âge ya 17 ans. OK. Poni. C'est là qui ça va chéri Tony. Si te beauté te ya yo saka. Na ba sere bazo tamiki liboya ya mbala eboko docteur naturel comme kanga docteur ki tingi tingi na za wana. Nani? J'ai bala mwasi nanga. Obore bango ti. Ye ko to koloba ti. Grâce Mbisi. Grâce Mbisi ndeko esala nga siko pasi ya mabele kweya nga linga te. Esiki kaka. Bye. Ba dédicace. Merci, merci. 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 Merci, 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 merci. Un bon maître de game. Babi charge à Dobolo King. Merci Bena, merci, merci, merci. Okay. Merci. Merci. Voilà, merci Batutu. Na palais. Na résidence. Na monde déjà check cadenas pour ndobima. Te tunangani. Tunangani. OK, ni. Moni babilo mususu. Oyo filmer boye, moi homme cinéma sike kota ki kune ko maka mususu. Eko misimba benya na poka ba ya. Normal Monique yo banga seke palais zano ina. Maître de game ala la teke na na yo ka na soir ba ya ba ye. Nga ko likofi na beta ka te. Merveille Rambo alakisa palais na ye to mona ngo. Alakisa bino chambre. Oui oui, to kota tina chambre. Wapi? Na GB. Kongo mobimba ye na GB. Wapi? Na GB. Wapi? Na GB. Nga loke na répétition pour na Voilà. Merci na batutu, merci na chef Frédéric Mokonzi. Te omoni babilo mosusu fo otalaka na misu boye moto aofinga ndeti merveille soki ofinga nga eza normal eza jalousie moto esala bongo nga na oloba eloko te nga pouvoir oyo bapesi nga mikolo lala wana baboka bato ebele bakaka motema mpasi babi momemi maki abundaka te aswanaka te donc nde namemi maki mikolo na abunda te na oswana te soki nga makambo nasengi pardon na comprendre donc finga ndonga na TV sala nga promotion ya mabe te bokomisinga mikolo star nde bolingi chaque émission kaka o Niamakor alobi Niamakor alobaki o Niamakor apekisi bato bakende concert te eza problème te melo masese on dirait kaka Dobolo King to atindo bato bake concert te te take nga moko soda nabuleki to na concert na Botswana na osani nabike ba fanatique babima te bazela concert ya Botswana na sali mabe mais Botswana ya mosika il faut botinda bato ya quartier la te bakota concert ya Congo ya Fally Ipupa mpe koma ko ba fanatique ya quartier ya latisa bato bakenda boma concert ya bato ba fanatique baboyi na bango babengaka kuna ba trouble kobima ba désordre mambo ebele ebele sécurité eza vraiment assurée ba vie na biso bobuli yo ndela batie sécurité kotangaka ba sécurité mosusu te sécurité eleki tuna sécurité na Congo komona yango Dobolo King omona ba maître de game oki ba sécurité mosusu omonaka moto moko avimba alere adibula fufu pondo limbondo mai ebele libendela lipongi makasi ya te bakotya mamosusu na bobeti so neti bato otanga bakombo ala sécurité malonga n'importe quoi lekisa ngai bibisa émission n'importe quoi yoboya yoboya likundi protège ata yo moko makambo nanga te oh nini yango boye oh oh oh. Bafan, émission esili, bye. Merci, chef Hélène Mokonzi. Merci la batutu, merci infiniment. Na Landry Tobo Solokele, David Katia Libé otala biso. Merci na mama Fi, mama Masola, papa Das Milandu, mama Safi Longa, papa Eric Bikembele, Nancy Dumba de plus 33, mauvais papi Mwakana la carte qui gagne. Bajo Bazia na kati ya Lubumbashi otala biso, Jojo Chenya Wada Station Express na peso bambote, Debil Toubon na peso bambote belé, Henri Bako TGV na kati ya Californie. Boza tellement belé, bo partager ba vidéo, mon vieux aimé bambongo na kati ya Californie. Et là nous vraiment à trois, on se retrouve à la prochaine, bye.